Azana esengo lisusu ya kozala na bino elongo. Azana esengo pamba te ntango nyonso tozosola makambo ya Nzambe eza esengo. Po na minute oyo Bible ezoyebisanga na mokanda ya Matthieu 24 verset 35 nyonso ekoleka me liloba Nzambe ekoleka te. Epi ntango tozokutana mpona ntina etali liloba tokutani na kati ya liloba eloko ekoleka te fokosepela. Po soki tokutani na kati ya mombongo tokutani na kati ya badiscours ya bapoliticien bamanda na bango ekosila mombongo ekokwea loko nyonso wana ekoleka. Po Bible ezoyebisanga na mokanda ya Ecclésiaste 1 verset 14 à 18 obi nyonso eza vanité. Tout est vanité. Po nyonso ezosalema na se ya moi eza vanité. Mais ntango tozoba makambo ya Nzambe surtout ya 3e testament eza esengo makasi yango napesa bino mbote na kombo na Yesu Kristo. Nzambe amona baye bakocomprendre. Soki tokei na mokanda ya Luc 16 verset 10 à 13 tanga Bible na yo, simba Bible kaye na yo banda kokoma okorevoir matière oyo tozoloba nsima. Soki question okopose tokoboya te banimero na biso ekozala wana affiché. So tokei na mokanda ya Luc 16 verset 10 elobi boye nazotanga ngo na kombo na Yesu Kristo. Celui qui est fidèle dans les moindres choses l'est aussi dans les grands. Celui qui est injuste dans les moindres choses l'est aussi dans les grandes. Si donc vous n'avez pas été fidèle dans les richesses injustes, qui vous confiera les véritables? Et si vous n'avez pas été fidèle dans ce qui est en autrui, qui vous donnera ce qui est en vous? Nul serviteur ne peut servir deux maîtres, car ou il haïra l'un et il aimera l'autre, et qui s'attachera à l'un et il méprisera l'autre. Vous ne pouvez servir Dieu et Maman. Soki moto aza fidèle na eloko ya mokete, nani akokonfie eloko ya munene? Soki moto aza fidèle na eloko ya moke, Nzambe akosalaki akonfie pe eloko ya munene. Bako moto akoki kozala infidèle te na eloko ya moke. Soki oza infidèle na eloko ya moke, soki bakonfie ya munene okobeba yango wana esengeli kozala fidèle na eloko ya moke mpo bapesa yo ya munene. Et puis, balobi, mutu moko akoki koservir deux maîtres à la fois te. Po akoyina moko, akolinga moko, akowangana moko pe akosepela na mosusu. Balinga mikati na nkolo, tozolobela problème ya fidélité. Po mingi bato baloba fidélité par rapport na mabala ya basi na mibali. Mais biso awa tokolobela makambo ya Nzambe. Na Bible na mokanda Hébreux 13 verset 4 elobi boye que le mariage soit honoré de tous et les lits conjugales excepté de sourire, car Dieu jugera les impudiques et les adultères. Ne vous livrez pas à l'amour de l'argent, contentez-vous de ce que vous avez, car Dieu lui-même a dit, je ne te délaisserai pas et je ne t'abandonnerai pas. C'est donc avec assurance que nous pouvons dire, le Seigneur est mon aide, je ne crains rien. Que peut me faire un homme? Balobi mbeto ya libala ekotisa bosoto te. C'est-à-dire, ce moto aza fidèle akoki kokotisa jamais mobali mosusu aya kokota na mbeto ya libala. Pamba te mariage boyokani bomoko oyo ya mwasi na mobali esengeli bato nyonso basala nini?
ba honorer yango batu nyonso, que le mariage soit honoré de tous. Ba honorer mariage parce que mbeto ya libala ezala na bosalite te, moto mosusu aya kokota esu na kati ya mariage te. Pourquoi? Parce que tant bato basangani il faut bazala fidèle. Fidèle wana, fidélité wana eko permettre que busoto ekota te baninga mikati na nkolo. Or mariage obiso tozolobela eza mariage ya ba maputa te na ba voiture ya pembe te. Eza mariage oyo ezosalema na lit conjugal, na mbeto ya libala, esika nini mwasi na mobali basengeli kosangana. Po tango mwasi na mobali bakosangana, esengeli bakoma moto moko. Mais lelo tozomona infidélité ezali partout. Batu bokoka ko respecter mbeto ya libala te. Mbeto ya libala eza bosoto, mibali kilikili. Yango wana lelo tokolobela fidélité. Soki obate mbeto ya libala, oti koloba yango na mkanda ya Hébreux 13 babi na verset babi. C'est donc avec assurance que nous pouvons dire: le Seigneur est mon aide, je ne crains rien. Que peut me faire un homme? C'est donc avec assurance que nous pouvons dire: le Seigneur est mon aide. C'est-à-dire, na mbeto ya libala, moto ako aider mwasi, eza motu te, eza Seigneur. Or, Seigneur, soki aza aide ya mwasi, mutu, akosala mutu susu, mwasi, akosala mutu, mutu akosala mwasi eloko te. Que peut me faire un homme? Mais okomona na kati ya mbeto ya libala batiki Seigneur, bazwi mibali, bazwi mutu. Or, mbeto ya libala esengeli bapatela yango po ete Seigneur nde azo aide mwasi. Eza mbeto oyo Seigneur asangisaka nzoto na mwasi. Esengeli sikoyo mutu azala infidèle te, mwasi azala infidèle te, pona kokotisa mutu na kati ya mbeto ya libala. So mbeto ya libala eza kozala suye par rapport na kokotisa ka batu. Okuti mwasi aza na mutu na mbeto ya libala. Or Seigneur nde aza ko aider mwasi bazala moko. Libala ezali ya mwasi na Seigneur. Nde Seigneur siko mutu apatela mbeto ya libala po Seigneur deja ya koki aza mobali époux. Mais lelo oyo bazwi makambo ya fidélité batia yango na nzoto, makambo ya molimo eyebani te. Oh, le Seigneur ce n'est que l'esprit. Mukanda ya 2 Corinthiens 3 verset 17. Tokena totangi 2 Corinthiens 3 17 le bon. Or, le Seigneur c'est l'esprit. Là où est l'esprit du Seigneur, là est la liberté. Mutu soki asakoti na Seigneur na kati ya mbeto ya libala, esengi so bakotisa so mutu te. Po ntango bakotisa mutu, mbala moko mbeto ya libala ebebi. Or, le Seigneur c'est l'esprit. Là où est l'esprit du Seigneur, là est la liberté. Moi, c'est akomi libre. Akomi kosala kaka oyo Seigneur azosenga. Mobali na ye, époux na ye azosenga oyo aza Seigneur. Mais okokota bakotisi mutu na kati ya mbeto ya libala, mutu akomi kokomande mwasi. Mwasi akomi sikoyo kodepane na mutu. Or, Bible dit, que peut me faire un homme? Baninga mikati na nkolo. Lelo oyo, makambo ya Nzambe, mbeto ya libala eza ya kopola. Mbeto ya libala eza ya kobeba, parce que batu nde bakoti na mbeto ya libala. Na oloba nini? Là où est le Seigneur, et là, or, le Seigneur c'est l'esprit. Là où est l'esprit du Seigneur, là est la liberté. Et si ka esprit est fani na mbeto ya libala, wana soki Seigneur a fani na mbeto ya libala, nde okomi libre. Abi, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Et vous serez réellement libre. Bible lobi, il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Ce que vous avez na Jésus-Christ, à sa côté na kati na mbeto ya libala.
oze sous condamné te mais soko kotisi mutu ozala condamné yango na kati ya mbeto ya libala bato bakotisi bato bakomi bafanatike ya bato fanatike ya bapaster na mbeto ya libala okuta paster afandi koleka nzambe bishop afandi koleka nzambe mobali naye afandi koleka nzambe bana naye bafandi koleka nzambe. Il est capable de kosala mabe azo respecter liloba nzambe te mais azo respecter mbali naye azo respecter mwasi naye azo respecter bandeko naye azo respecter batu azwi mbeto ya libala kotisi batu na esprit. Or esengeli mutu tango akoti na kati na Seigneur azala libre. Ça veut dire quoi? Azozala makambo oyo mobali naye oyo azaka moko Seigneur esprit. Oh, les paroles que je vous ai dites sont esprit et vie. La chair ne sert de rien. C'est esprit wana ya vie wana. Esengeli vivre. Mais l'homme beto alibala ezaya kopola. Moto ata moko aza fidèle aza te bato nyonso baza ba infidèle. Oza na mandefu, oza na liputa, oza mwasi. Devant Nzambe oza infidèle. Mbeto alibala ezaya kopola. Mbeto alibala ezaya kobeba. Ozo sangisa bato na kati ya mbeto na yo. Or mbeto na yo eza esika esprit na yo efandi. Or esika esprit na yo efandi esengeli Jésus nde azala mobali na yo yende afanda. Mesiko bato ebele bakomi kokonza. Yango moni soko kanisi makambo balobelaki epai ya tata na yo, epai ya paster na yo, epai ya mobali na yo, epai ya mwana na yo. Ale osali desordre, osali mobulu, obimisi mobulu, obebisi makambo, obanga ata Seigneur te, ozobanga esprit ya Nzambe te. Mpona nini? Mbeto alibala eza ya kopola, oza infidèle. Soko oza infidèle na biloko ya mike na opesa eloko ya monene. Soko oza infidèle na eloko eza ya yo te. Siko na ya kopesa oyo ya yo. Mukanda ya dochi kotanga ya liki 16. Soko oza infidèle na eloko eza ya yo te. Nani ya kopesa oyo ya yo. 1 Corinthiens 4 verset 2. Oyo eza Bible. Du reste, ce qu'on demande des dispensateurs, c'est que chacun soit trouvé fidèle. Et loko bazo senga na bato yo bazo akamakambo, balingi ba panza yango ba kabola yango, Nzambe bazo senga bazala fidèle. Puisque soko fandi na kati ya mbeto alibala ozana Seigneur, ozana Jésus Christ, ozana boyebi, ozana bwani, ozana bososoli, ozana bonzambe, il faut za fidèle na Nzambe. Et loko bazo senga na otiko tango kolinga koloba, tango kolinga kobimisa, tango kolinga kopanza makambo, kopanza sango. Koloba makambo, kosala makambo. Il faut bakuta oza fidèle na Seigneur. Bakuta mbeto alibala eza ya kopola to zoloba makambo par rapport na mbana. Oba makambo par rapport na ndeko nao. Ozo défendre par rapport na bana na yo. Ozo défendre par rapport na biloko oyo. Monango tia mbeto alibala na komina makambo kirikiri. Tango noroba mbeto alibala noroba makanisi, penseur. Puisque takati ya penseur nde makambo yaka kirikiri. Nde balobi mbeto alibala fo ezala propre. Ya kati ya makanisi na yo esengeli biloko ezala kirikiri te. Babi siko eloko bazo senga na bato oyo bakabola kabonzambe. Bo bakendeki kolakisa bato bonzambe. Bo bakolakisa ke baba na Nzambe bazala fidèle. Pour moi, il m'importe fort peut-être d'être jugé par vous ou par un tribunal humain. Je ne me juge pas non plus moi-même, car je ne me sens coupable de rien. Parce que awa, déjà, Paul Azo la saki, il y a Zara qui est fidèle. Azo se sentir et l'homme qui est condamné exact. Pour un mettre à la Azo battre là. Ça veut dire Azo battre la pensée na. Azo côté n'importe quoi te. Azo côté n'importe qui te. Azo côté amutute. La carte pensée na. Mais ce n'est pas pour cela que je suis justifié. Celui qui me juge, c'est le Seigneur. Ozo tango ozana mbeto alibala ozo bakoselo makambo mais soki na kati kuna muto azate okoti eloko te na kati ya pensée na yo Nzambe ye moko nde akojuge. Na 1 Corinthiens 2 deuxième verset elobi boye, car je n'ai pas eu la pensée de savoir parmi vous autre chose que Jésus-Christ et Jésus-Christ crucifié. Car je n'ai pas eu la pensée de savoir parmi vous autre chose. Ça veut dire batela kimbeto alibala.
abatelaki na kati ya pensée na ye alingaki ayeba eloko mosusu te alingaki ayeba kaka Jésus Christ mpe alingaki ayeba nde Jésus Christ crucifié balingami kati na nkolo mais okomona moto mosusu na kati ya pensée na ye mobali na ye moto afandi kuna ayebi mobali na ye ntango azoloba balobaka makambo mobali na ye mpe azwi mbeto ya libala akomisi ya mobali na ye or mobali na ye aza nzambe te aza seigneur te or seigneur nde esengeli aide mutu nyonso mwana na ye nde atie na kati ya pensée tata mwasi na ye nde atie na kati ya pensée noko na ye so alingi aloba likambo efo akanisa noko alobaki yango atomema bino 3e testament mpo elongola bino na kati ya bowumbu ya bato. Du reste, ce qu'on demande des dispensataires, c'est que chacun soit trouvé fidèle. Pour moi, il m'importe fort peut-être jugé par vous ou par un tribunal humain. Je ne me juge pas non plus moi-même, car je ne me sens coupable de rien. Mais ce n'est pas pour cela que je suis justifié. Celui qui me juge, c'est le Seigneur. Seigneur parce que c'est pourquoi ne jugez de rien avant le temps jusqu'à ce que vienne le Seigneur qui mettra la lumière ce qui est caché dans les ténèbres et qui manifestera les desseins de cœur. Alors chacun recevra de Dieu la louange qu'il sera dit. Ça veut dire Seigneur soki akoti yende akoyeba biloko eza na kati ya motema akoyeba ke ozana mbeto na ya libala obebisa ba eve nyonso ozosala eza par rapport na makambo kiliki eza na mutu tellement makambo eza kiliki na mutu ba eve ya busobe eza na mutu nde akozwa oyo eza na molili wana o molili ozotambola na yango akobimisa yango na poisa neti tozoloba sikoyo yo moko miyebi okosimba bible boye ozodefendre yango par rapport na mobali na okosimba bible ozodefendre par rapport na clan na bino généalogie na bino bible komi ya bino ezeso ngambo nzambe te ozo défendre mutu na bible ba défendaka nde Seigneur Jésus po yende apesaka bato biloko nyonso yende le créateur de toutes choses Seigneur Jésus nde ba défendre mais tout comme défendre le bato ya mon église za ko panza na église za ko kabwana bato mitu ezosala lisusu te yango na osena na bino nyonso bozolanda biso na chaîne na biso ya YouTube boyeba ke makambo ese bandi na kati ya chaîne na biso bobanga te